Mikolo eleki, tolakisaki bino ndeko moko atelemaki pendant 5 heures du temps na Matete, kasi bandeko na ye bamonani mpo basepeli kutu ndenge Lingala Facile elakisaki, babandaki komona esu ndeko na bango oyo abelaki te. Bandeko, botala mama oyo tolakisaki bino na journal Lingala Facile, akangamaki pendant 5 heures du temps, nzoka azalaki na problème ya motu. Mobali na ye alandi na journal Lingala Facile, aluki ye na kati ya Matete mobimba, ye oyo azwi ye. Remercier Lingala Facile, acte oyo apose mpo tobungisaki sere oyo tonakani na mokongo, asali ya pepe emona ndambo libanda. Tomeki kolukaluke partout, totikala retrouve te. Grâce information tolanda elobi na Lingala Facile, toyemona ye na commune Matete. Toremercie en tout cas Lingala Facile na ndenge ke en tout cas aide biso, ndenge sikoyo tomoni sikoyo frère, ndeko na biso oyo abungaki un mois et demi. Grâce na ye mpenza, en tout cas totondi botondi. Touti na commune ya Mont Ngafula, na pompage na quartier Kimbwala, kuna nde sikoyo touti. Bandeko, conseil na kopesa bino: soki bomoni mutu kote na bino, ata azali sali te, kobelela ye nanu ndoki te, bobeta ye te. Ntango mosusu azali na problème ya motu, neti ndeko ya mwasi, bana ya Matete babeti ye mpo bakanisaki ye ndoki, nzoka azali mama awuti kobota sika, motu nde ezalaki kodéranger, atiki mwana na ye. Keba yo moto osalaka boye, fimbu ya Nzambe kolanda yo un jour ya sol.